Tango yonde kotanga na mikanda misato. Ésaïe 19, de 19 à 25. Soki tolongwe wana tokotanga na 1 Pierre 2, de 9 à 10. Tokosukisa nde na livre ya Matthieu 11, nous allons kokaka ya 15. Wer Ohren hat zu hören, der höre. Na bomoi na moko na moko na kati na ndako oyo papa batela ngai batela biso nyonso nesika oyo na mapepo na yo na komba tata mwana pe mu mosantu amen na komba tata mwana pe mu mosantu na mbula lelo tosili kosala kati na ndako ya tata mu mosantu tokuta mi bongo na trois événements oyo sanisi biso na mbula lelo. Nous avons un bon délit. Nous avons le 2 avril. En 1960, nous avons le 2 avril. Nous avons passé le et nous avons le Mayo. Nous avons le 3 avril et nous avons le Boule. Nous avons le Motindo. Nous avons le Koki. Nous na ye ezonga na mboka ya Boule. Deuxième événement oyo sanisi biso na mokolo lelo ezali bongo ebandeli ya mosala ya tata Molimo Sonto na koya na ye ya liboso ayaki abotamelaki biso le 12 septembre 1887 nde na mokolo le 6 avril oyo ezalaki lobi na 1921 ndenge bayokanaki na Nkolo Yesu abandaki mosala na ye. Troisième événement est sanctifié pour le lelo, et ali bongo mokolo ya dimanche. Toyebi ete mokolo ya dimanche, et ala mokolo ya biso batu te, et ala mokolo ya tata Molimo Sonto, nzambe na biso. Yango tango nyonso, ako pesa ka biso appel. Ke mokolo ya dimanche, et ali to pesa ngo mobimba epai na ye. Yango ne ba trois événements et sanctifié pour le mokolo ya lelo. Tobanaki kotanga na psaume. Psaume de David, zela ya 78 pardon, 2 à 4. Kuna na psaume ba yebisi biso nini. Na psaume ba yebisi biso toli, toyebi te ba psaume ezali nzembo. Oyo etangamaka na mutu ya roi David. Toyebi tina nini etangamaka na mutu ya roi David. Po na sa nzembo oyo majorité ye roi David akomaka yango mususu ba bana kobe bayebaka yango mususu eyebanaka ba oyo bakomaka ba nzembo te me na mokola lelo psaume oyo tozwi epesi biso na kobema ngo conseil na mokola lelo eyebisi biso ete likambo oyo tozali na yango tosango oyo tozali na yango topesa na bana na biso bana na biso mpe bapesa na bana na bango tokomituna likambo nini oyo bazali koloba na biso na mokola lelo toyebi ete tina nini biso tosili kosanga na mokola lelo na esika oyo pamba te na kotala na ndenge ya bomoto
majorité la biso c'est même au niveau de sali donc il va classe donc il va université mais na ndeka mukili mande kumsusu ba vandi na mada ku ba peni mais biso na mukola lelo tata nzambe kolo yesi kitata muni mo centre et puis si mutu na mutu appel atema ke le kokumisa tata muni mo centre le kati na ndaku na ye na somba yesi biso sango oyo topesa na bana na biso bana na biso ba pesa ba bakoko na biso sango oyo nde ekuta nisi biso na mukola lelo zali nde sango ya tata molimo santu papa simo kibango toyebi ete na mokola lobi na 1921 ezalaki bongo ebandeli ya mosala tata simo kibango tata simo kibango ava abotama na biso toyebi ete kolo yesu mesia lokola bayuda bandimelaki ete babakaki na ekulusu apesaki elaka ete likambo oyo ya monene to sango ya nzambe likambo oyo ya nzambe akolongola ngo na bayuda akopesa yango epai ya libota oyo ekobotela ngo bume ya kitoko libota oyo ekotombama ekotombola sango ya tatamo sango ya nzambe yango nde kolo yesu alobaka aye kobakisa ete ndenge akei akotindala biso mozali oyo akozala na biso seko na seko toyebi nini eyelaka bakoko na biso na kolela bakoko na biso ya kosuwa mino ya bakoko na biso nzambe amonaki ete lokola atindaki mwana na ye e apesaki elaka na mokili ete akotinda mozali oyo akovanda na biso seko na seko alobaki ete ye moko molimo santo alaka nzoto ayeba kosikola biso loposo oyo tozali na yango yango nde na 1987 papa simo kibango ye moko molimo santo alaki nzoto na koya na ye na mokili bayokanaki ete na nkolo yesu ke abanda mosala na ye ntango ekokaki na le 6 avril yango nde tomoni ekomeli biso bakimongiste esengo na mokolo yango bien sûr ke na mokolo yango le 6 avril ezalaki mpe mokolo ya esengo me na kotala oyo eyelaki papa simo kibango to lingomba ya kimongisme après ya le 6 avril nde bakangaki ye le 12 septembre ou bien atikaki bakanga ye le 12 septembre nde bayokanaki na kolo yesu ya solo ezali mawa pamba te na kotala bakoko na biso bautaki na pasi bazwaki mosungi oyo akolobela bango na mosungi na kotala na mosungi ezali pasi mosungi oyo tata nzambe molimo santo atindaki mokili akangamaki lisusu me tata simo kibango alobaki ete na kozala na bino libela na libela yango tomoni ete na 1918 aye kobotama lisusu na nkombo ya papa dange na kuntima na 1920 na 1951 achange lisusu nzoto pamba te alobaki ete na kovanda na bino libela na libela yango ye tozali kobenga ye tata simo kibango kianga na mokola lelo yango na mokola lelo toyeba ete ndenge basi koteya biso na psaume likambo oyo tozali nango mokola lelo ezali azar te pamba te papa simo kibango anyokomaki 30 ans de prison na likambo oyo ayebelaki ntina te na solo alobaki ete akokomisa ngo ntina suka ya solo 30 ans ya prison bakatelaki 30 ans ya prison te mais bakatelaki pardon vi mobima na ye akozalaka na prison ntango 30 ans wana ekokaki ye moko amonaki ete na bonzambe na ye ntango ekoki mpo yakende mosala ekende na papa jangenda nde lelo tomoni nde lingomba etambuli na mokili mobimba conseil tozwi na psaume ebongi ete tosale na yango pamba te soki yo kimongiste obengami kimongiste osali na yango te ozali na nyongo
bambate biso to zaiba kima wa mikito lati kombo ya tata moni mo centre o ya yaki kobi ki sabiso so ki to kalisi kaka 30 ans de prison chaque jour azo soupir sans refoui na mokolo moko to yebi ane mokoza na 365 jours surtout kalisa 30 ans pendant 30 ans pasi ya papasi mokima wa monaki pasi ya mama mulu pasi ya bambola na mokisato na pasi ya bana kole Dikabo oyo to sakale na mote pamba te to zali na nyongo soki to kokisi elaka ya tata nzambe te soki dikabo oyo to memi yango na bana na biso te na makoko na biso soki to komi wana toleki na psaume totalaki na mibeko mibeko tozwi yango na livre ya Exode totalaki yango toyebi ndenge nini tozwi bana ya israel bazwaki mibeko zomi oyo pamba te nzambe atindaki abongisaki moïse akende kobimisa bana ya israel na mboka ya egypte bazalaki na bowumbu tango bazalaki na bowumbu na egypte makambo to bizaleli mingi ya mabe bazwaki kuna na mboka ya papaya yango nzambe amonaki ete liboso bana ya israel bakota na mboka elaka malamu nde bapetwama yango nde nzambe aponaki moïse alakisa bana ya israel to apesa bana ya israel mibeko oyo tokotangaka mokolo na mokolo yango nde pe papa ndenge nakutima atikelaki biso mobeko ezali nini mobeko ezali eloko oyo ekopesaka biso bandimi valeur mobeko ezali eloko oyo ekozongisaka connexion na entre biso bata masumu na mokili na tata nzambe pamba te ya solo tozali bato ya masumu tovali na mokili ya masumu tobotamaki mpe na kati ya masumu me na mokolo ya lelo ezali nécessaire akoloba ete nzambe alingi biso ye moko alataka nzoto alakisa bambwana bango misato balakisa biso lolenge nini tokoki kovanda na mokili oyo ya masumu ya solo tomonaki nini eyelaki bambwana na kofingama na kotyolama na kosekama balandaki kaka mobeko balandaki kaka nzela oyo tata simoki mbango atikelaki bango etomonaki nini eyelaki bambwana ya solo balonaki na exemple ya kitoko balakisaki biso lolenge nini tokoki kovanda na mokili oyo ya masumu c'est vrai que tu as ta basumu mais ma lobby était qui longuise si ma mobeko mobeko ya solo ezali moi ebele mais na mokolo lelo tokozwa mobeko oyo ezali koyebisa biso linga nzambe na yo kosalela banzambe mosusu te yango tomitunaka bana israel misusu basalelaki banzambe ya bikeko bazwili or baforme nzambe bakomi kosambela ye ne na mokolo ya lelo ezali kaka nzambe te tozwa nzambe soki or soki nini tosambela ye me ezali banzambe misusu mpe ezali banzambe oyo tosalelaka ndakisa lokuta ndakisa ekobo ndakisa banzambe ya ndenge na ndenge me na mokolo ya lelo nzambe avandi kati na biso azali koaverti biso azali koloba na biso mokolo na mokolo azali koleba te banda na ye moko papa simoki mbango aye koshange nzoto akomi na papa ndenge na kutima elelo oyo avandi na biso na nkombo ya papa simoki mbango kiangani bazali koaverti biso na banzembo na makambo ya ndenge na ndenge toyebi nzembo oyo elobaka tango ekoki bomali bala nayo na satana po obika mabala oyo bazali kolobela kati ya nzembo toboma mabala ya satana ezali banzambe mosusu tosalelaka na kotyola tozali na kindoki tozali
na ekobo tozali na makambo ndenge na ndenge tozali mais na kokola lelo tata molimo santo ayebisi biso lokola tobandi tozali na 1906 avril oyo biso bokimangisi tobengaka mpona ne pamba te ezali ebandeli ya mosala tata simoki mbangu ezali mpona ne ezali mpe ebandeli ya makambo na mokola lelo topesi mateya na biso mpe kombo ya ebandeli ya sika to ebandeli ebandeli mpe ava olinga kosala eloko tomonaka na bavi na biso mpe prive okobanda nanu na kobongisa tobanda na mokolele tobanda na kobongisa na molimo na biso pamba te nzoto ezalekaka envelope ntango bazoyebisa nzambe azoyebisa biso toboma mabala oyo na moini sakala tosili kosala ezali tolongo na mabe nyonso oyo tozali na yango nzambe oyo nyonso tosambelaka mosusu banzambe oyo nyonso tosalelaka mosusu yango na mokola lelo nzambe alobi ete toboma mabala oyo nyonso na banzambe mosusu tokanga pamba te nzambe azali na posa milimo na biso atinda biso na mokili oyo mpo tosalela ye kosalela ye ezali kosalela ye na solo yango alobi biso ayebisaka biso mondimi base na yo mibeko mibeko nde ekotambusa biso mibeko nde ekopesa biso valeur na mokili oyo tovandi mibeko nde ekodiferense biso na bato mokili to bapakano eloko kaka ekomi kokoma lelo to eloko tokonstate na mokili oyo tovandi na ntango tokomi soki tomoni mibeko ezali toloba na faveur na biso soki tomoni ete mibeko nzambe na biso ezali kopesa biso wana nde tokue tomoni yango wana nde tokosalela mais soki tomoni mibeko ezali na desavantage ya biso soki tomoni ke biso moko neti tosalaka neti tokokaka te wana nde ekomi papa pe nandimi te papa moko apesi mibeko yango fo ezalaka bambuta mondimi akimongisi ozali kobude malako oyo tatasi simoki mbango azali kopesela bambuta na esika wana tosala te bapamba te makala ya moto ekotangama na mitu na biso esika oyo tata molimo sato azali koloba ayebi ntina nini azali kopesa biso mibeko na mokili oyo ya masumu tovandi pamba te mokili oyo etikali susu malamu te papa alobi ete ntango ekoki na ntango ya papa ndangenda abandoyo tobandaki koyoka ete tozali kokende mai tata simoki mbangu kiangani azali koyebisa biso esi tokomi konala konamuka mikolo ezali kokende me na nzema jeteki tozali koyoka ete mikolo ezali kotika lisusu ezali kokende noki ba ane ekomi neti bamwa bamwa ekomi koleka neti bajourne kolala konamuka tozali kokende likambo ya nzambe ezali kopusana se pene pene yango tata simoki mbangu kiangani molimo santo azali ko insiste na mibeko pamba te ayebi nini ezali koya liboso kimongisi na mokolo ya lelo balobi ete tosala keba na banzambe mosusu tosambelaka tosalelaka nzambe alingi biso mingi yango nde azali kokebisa biso na ntina mibeko soki na mibeko toleki totangaki na livre ya ezai tozwaki na ezai 19-25 kuna na ezai bayebisi biso ete na kokuka kotanga lisusu moke na kombo tata mwana mpe molimo mosanto to dieser selben zeit wird des herrn altar mitten im jütenland sein und sein malstein des herrn an den grenzen welcher wird ein zeichen und zeugnis sein dem Herrn Sebaoth in Ägyptenland. Denn sie werden zum Herrn schreien vor den Drängen, so wird er ihnen senden ein Heiland und Meister, der sie errettete. Denn der Herr wird den Ägyptern bekannt werden und die Ägypter werden den Herrn kennen zu der Zeit und werden ihm dienen
mit Opfern und Speiseopfern und werden den Herrn geloben und halten. Und der Herr wird die Ägypter plagen und heilen. Denn sie werden sich bekehren zum Herrn und er wird sich erbitten lassen und sie heilen. Zu der Zeit wird eine Bahn sein von Ägyptern und Assyriern, dass die Assyrier nach Ägypten und die Ägypter nach Assyrien kommen. Und die Ägypter samt den Assyriern Gott dienen. Zu dieser Zeit wird Israel selbst drin sein mit den Ägyptern und Assyrien. Ein Segen auf Erden, mitten auf Erden. Denn der Herr Sebaoth wird sie segnen und sprechen, segnet bist du, Ägypten mein Volk, und du, Assyrer, meine Hände Werk, und du, Israel, mein Erbe. Nabukadnezar, ya Ezali, Ezali, Mukanda, Oyo, ne, Sika, Tutangi, 19, Ezali, ne, Nzambe, Azope, Sae, Lakaete, Bokonzi, ya Nzambe, Ewokita, Katina, Egypte. Nini oyo na tango oyo ezali nga te mutalobi mezali Bible mutalobi. Nini oyo na tango akala babandaki kobenga Egypte. Na tango akala mokili ya Afrique babandaki komona ngo ya Egypte. Yango nde mokola lelo bayebisi biso ete bokonzi ya Nzambe ekokita na katikati ya Egypte. Na katikati ya Egypte toyebi nini ezali na katikati ya Egypte. Ezali mboka ya Congo. Précisément dans le Congo RDC. Pas ma tête au dans le Congo, Angola, Congo, Brazza, dans le Congo RDC. Dans le Congo, il y a Esaïe, il y a des subissons qui ont été et qui ont été en Katikat et Egypte. Il y a un autre qui Congo. Quand on a dit qu'il y a un autre qui est en et le Congo, il y a l'église Oyo. Il y a un autre qui est en Zarte. Où est-ce qu'il y a un autre qui est en Zarte? Lokola alongolaki bokonzi na ye na Bayuda alobaki ete akokitisa bokonzi na ye na katikati ya Egypte, na katikati ya Afrique, na Congo RDC. Yango tozali komona lokola lelo. Tata Simon Kimbangu, tolikambo ya Nzambe eyaki kobotama na katikati ya Afrique. Ya solo nenge tosili kotanga awa balobi ete ba Egyptien to ndenge tootoloba ba Africain to ba Congolais to bakokende kokumisa bokonzi ya Nzambe oyo esili kokwea na Egypte. Lolenge ezali na ngai nayo kimongiste. Nenge tomataka na mboka ya Nkamba esika ye tata Molimo Santo avandi pamba te na kotanga mokanda ya Nzambe mingi bakomitunaka Nzambe oyo okumisaka to Nzambe avandaka wapi me mokanda ya Nzambe basili koloba ete Nzambe avandaka na Jérusalem ya sika na montagne ya Sion. Il y a un peu de temps qui m'ont dit que c'est un peu de temps qui m'ont dit que c'est un peu de temps qui m'ont avant de Katikati en Afrique. Wapi, na ngomba ya Kamba. Toye ba ete, nenge ba si, to si ni koloba na somme. Li kambo ya tata Nzambe, ekuta manabiso, ezali azarte. Uta kala tata Molimo Santo, abongisaka li kambo oyo. E longo, na Nzambe tata na nkolo Yesu Mesia. Pamba te Jérusalem oyo tobenge mokamba na mokola lelo ezali Jérusalem oyo Yohani amonaka. Pamba te ba Jérusalem na mokili oyo ezali kaka mibale. Jérusalem ya kala na Israel na Jérusalem oyo tobengi nkamba na mokola lelo. Qui m'ont dit que je suis fier de la fière, de la fière, de la fière, de la fière, de la fière,
Et si les robots ma carte, carte n'a pas de sol, n'a pas de vendre. Nous allons libre. La majorité est dans ma voiture. Mais tu es dans le moyen de transport. Tu as tout type de uniforme. Tu as tout type de uniforme. Mais tu es dans le pays où tu es dans le pays. Tu es dans le pays où tu es dans le pays. Tu es dans le pays où tu es dans le pays. Tu es dans le pays où tu es dans le pays. Mais ceux qui ont une Écoutez-moi, je suis un homme qui m'a dit. Il y a un homme qui m'a dit, tout à la fière, pas ma tête, il m'a dit, et bon ami, quand il a dit ça, il m'a dit, il m'a dit, fier. Malgré que je ne suis pas dit, malgré Mingi, je suis fait la tina, il y a des cabos. Il y a un homme qui m'a dit, il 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 m'a dit, pour gagner le temps que vous allez libre. Nous allons vous dire au centre, vous faites la qui pour bien s'entourer de sa monnaie. Il y a un licam, tout le monde, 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 tout le Je ne sais pas si je suis un homme. Ce qui te coquille, ma bonne amie, la coquille, la chute. Et Zalinga. Ma cala motte, mon amour, tout la bisso. Qui m'ont mis la mocolello, battez la mibéco. Pas maté, y a mon nez, repèse la bisso valère. Y a mon nez, au colapsa, que bisso, tous allez le lingo sous. Que bisso, tous allez, bana et amourim au centre. Ce qui est au Komiwana, to leki na livre à 1 Pierre Totalaki, Totalaki na 1 Pierre 2, et de 9 à 10. Kuna na va mkana Pierre, ba yepsibiso nini. Ba yepsibiso ete biso, to zali libota oye konama. Nenge na oto boloba. Tango na tango ba Yuda, tango ba baby saki, baba kaki mwana ya Nzambe, kolo Yesu besie na ikulusu. Kolo Yesu maloba kiete likabo oyo ya Nzambe, akolongola eba ya ba Yuda, akopesa ngo na libota oyo, ekobote la yango mbuma ya kitoko. Yango tosiriko tanga na okanda ya Pierre. Dokola toyebi ete, likambo ya Nzambe, ndenge ye moko Nzambe alobaki ete ekokitana katikati ya Egypte, to ya katikati ya Afrique. Libota oyo ya Nzambe ezali ngai na yo tovandi awa. Ezali ngai na yo tolati kombo ya Kimbangu. Pamba te ye papa Simo Kimbangu. Andima ki pasi, ponga na yo lelo, toko akolata, kombo na ye. Kombo na ye, pesa mwatata mulimo santu, etambo na mokili mobimba. Na kosenga nzembo, na mama utambusi ya koral ya jeteki,
atanze mboya batu nyoso oweza iko ye bisabiso te toka alisa ebandeli ya musala ya papa Simo Kimbangu mungi atika kisalu kuna kamba tola nanze mboya na bukebi Evopesa maloba ya pasi mukimbao nini zaliko kuhibisa bisu na gati ya nzemu. Mungi atika kisalu kuna kamba na ntila fune lusonga mo. Mungi atika kisalu kuna kamba na ntila fune. Na kufela kibino, mwongu pa, kani zapasi ya mwongu yule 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 ya mwong
Na kufela kibino, boka nisa, pase kwa pasi mkimba wazali kumona kilo lelo. Tozali kukende. Mano baba diangenda. Tokomi, mano baba si mkimba wazali. Tosaka nangana ni mwomba oyote, s'il vous plaît, ba mama na tata na ngaye. Toza, tozwa gravité. Na likambo oyo tozali yo, tozwa yo en sérieux. Kopenga makimongiste ezali azarte. Mais toi, ezali pe na charge. Nzoto oyo tolati ebongi enyokama. Na likambo ya tata nzambe. Pamba te na mkola suka ya popola. Moli monde ya monde ekoke na epa ya tata nzambe. Tuye baka yango. Nyosa mokili na lena mose pamba. Moli monde nzambe mtu azaye na mposa. Tuye bate bisone. Tuzali véritable peuple de Dieu, dit Kamala Nzambe, ici, Kobota la vie, Kobota ma katikati na biso. Nenge na mouta ki koloba, ne ibande li amate, na biso mokole lilo, tozali ko sa isaba feti, misato. Ezala kibe bongo, le 2 avril, bozongi, yanzote ya papa moli mosante. Na mboka ya bule ya kamba. Po ezonga na mboka ya bule, après 9 ans, ya liwa pasi mkimbangu, ezali kaka yi, denge yi mkou nzabe ya bongisa kiyete, besa kiyete arete. So ki na kufi, tango ekoki, bozo ngisangaye, na mboka oyangaye, na Jerusalem. Lo lenge pe, Nenge totanga ka na mokanda ya Nzambe, Jacob, na mokanda ya Nzambe na Genèse, chapitre 49 na 29. Apesa ki elarete, sokita we koki, nzoto na ye ezonga na moka we ye. Ezali susu epreve, ke likamu oyo tovandi, Et ça n'est plus un problème, les alibikama solo. Et alibikama nzambe, pas maté, n'a pas référence, nous devons voir la carte, c'est un moukana, oh, il ne faut pas se moquer, maman, à tiquer la ribisso. Et alibikata, ma carte, oh, il faut que vous comme on a gâté les gommes à la bisso. Et puis ça bisso qu'on bague. Et puis ça bisso, en même moment, et puis ça bisso fierté. Pas maté, tu aies. Bato, n'a pas dit, vas Mais nous avons appris à la vie. Tu es là, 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 Tokoleka na mukanda ya suka tutanaki na Matthieu 11 chapitre moko ya 15 tokuzongela na koma tata mwana pe muni mosantu wer ohren hat zu hören der höre na banzi za na oclair oya za na matoi ya koyoka ayoka oya za na matoi ya kobomba asala nini abomba Ngaite mukanobi na mukana nzambe mukanobi. Na bomoto na ngai nenge na kanisaga to nenge to kuzwila après près référence na lingomba oyo ezali classe a monimo. Papa si mukimba mukiangani yimoko directeur ya classe oyo to yako. Ba pasteur ya tia bazali te ba professeur oyo ba te ala biso mutu moyo ozana likambo aza bozana ba vacances ndenge mona kango professeur o meneta moi email moi texto
Ce qui est le monde, mais bien que vous
les gens qui ont été Mission von Basimo Gimau am 6. April 1921.
und den heutigen Sabbat, der Tag des Herrn ist. Wir sollten wissen, denn wir hier Auserwählten haben eine große Botschaft zu verteilen unter der Welt. Wir haben eine Aufgabe und wir sind dazu bestimmt, die Aufgabe des Heiligen Geistes zu erfüllen. Gleichgültig, welche Hautfarbe, welche Rasse, welche Nationalität, Papa Simon Kimbamo hat uns hier vereint. Er ist für uns gestorben und hat 30 Jahre lang in Gefangenschaft gelebt. Für die Wahrheit und für das Gott des Herrn, Jesus Christus, so wie er es prophezeit hat in seinem Tode. Bevor Jesus Christus gekreuzigt wurde, hat er gesagt, dass er uns einen Gesandten senden wird, der ewig mit uns sein wird. Dieser Gesandte ist Papa Simon Kimbamo, der 1887 geboren war und seitdem bis heute mit uns ist. 1887 ist er geboren, 1918 hat er sozusagen den Körper gewechselt, weil dieser Körper sterblich ist. Hat er gesagt, ich habe einen neuen Namen, der geht nach Uzima. Dieser trägt heute den Namen und wurde 1951 nochmals geboren mit dem Namen von Papa Simon Kimbamo Kengani. Dies sollte uns bewusst sein, dass die Sache Gottes in uns geboren ist und in uns weiterlebt. Wie wir im Psalm gehört haben, ist es unsere Aufgabe, diese Botschaft an unsere Kinder weiterzugeben und diese Kinder werden es auch ihren Kinder weitergeben. Das war's, was wir gehört haben. Pona Kusonga, Nikamoyo, ya Papa Simon Kimbamo. Namukola le 6 avril, abikisaki Mama Kiantondo. Mama Kiantondo, tokoki, komona, ye, namakalisinangaye, namuni, yete, ye azali. Papa Simon Kimbamo, namukola wo, abikisaki Mama Kiantondo, c'est vrai. Mais avec cette pébisco, batomoïde. Maman, quand on dit, on va payer égal, batomoïde. Tout bat la moquille. Papa, si vous qui m'avez abandonné pour les canaïs, ayoki, passe à maman, quand on dit. Papa, si vous qui m'avez, ayoki, canaïs, à mon avis, qui passe à beaucoup la biso. Allez, gâte. Ayoki, voyez à colis, ayoki, qui passe à beaucoup la biso. Mais si tu es malade, tout comme il contrée, qui m'a guisé. Tout va tout va bien. Vater unser Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel und auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, so wie auch wir vergeben unsere Schuldigen. Führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen, denn dein ist das Reich, die Herrlichkeit in Ewigkeit. Du singst den Namen Gottes. Et j'ai la qui, mon si camingi, car c'est bel et bien libido. Oh, panissa, pas si navra.
Tant que pour moi qui les recettes toujours,
ba pesi autorisation à la prière. Après wana ba longwa ki na mboka lumbashi ba zongi na matadi mayo ba komati na matadi mayo le 2 avril 1960 toujours tant ka komi na matadi mayo le 2 avril butu wana ezalaki spécialement pona mabondeli pona banzema mabondeli kosenga mabondeli. Mais na katikati ya butu wana e batupe ya mitema mabe ezibasalaka kate bayaki groupe moko baliyaki basala bali banzoto kwa kwasi mokumbama tango siko batali bandimi bazalaki wana bamoni ke banguna bakoti po basala nzoto bali banzoto kwa kwasi mokumbama groupe ya bandimi basiorganize po kwete basala sécurité ya nzoto kwa kwasi mokumbama tango siko basali ndenge wana banguna bakoka susu kozonga te basali sécurité ti le 2 na butu wana le 2 avril ti bakoma le 3 avril balongwe na mboka Kisasa bakei na mboka ya Nkamba tango bakomi na mboka ya Nkamba bakomaki le 3 avril 1960 toujours tango bakomi bakomaki na mboka Nkamba na 18h il y a le 3 avril. Na 18h il y a pourquoi parce qu'on est dans mon camp. Batata pe ba mama. Et bandeli il y a pied gauche et ça la kinde il y a ngwana. Pona ko pona groupe na biso et ça la kinde banda kinde pona ba ko ba sala ki sécurité il y a sorte de passe mon bang pona ba twana ba meba sala zote ba passe mon bang ma beto pona ko iba yango. À partir de là, nous avons le mouvement qui est na papa Kalambote, qui est mon tour à Zalaki, président de Nabiso Yaliboso, na kati ya mouvement, ya MSS. Yangwana, tous les gens qui ont été en et l'autre aussi, il y a un bâtissa, quand on souffre, on tourne tout. Pied gauche, Azanani, la tête de Ngomba. Pied gauche, Yaliboso, Azali, Mondimé. Yami Balé, pied gauche, Azamoutu, Yalibemia, Asekrizaka, Ngomba, Babien, Yalibomba, Nambandimi. Ah, on a photo, on a la paroisse de Somoboté, mais en Afrique. Tozalaka na ba paroisse tozalaka parade na ba paroisse tozalaka na ba paroisse pona kusikilize ba paroisse na biso pona kusikilize ba bie ya ngoma na biso yangwana tozali bana ya botosi ya liboso toza bana limemia tochaka limemia na kati ya ngoma na kati ya ba paroisse na biso tochaka mubulu te toza batu oyo tochaka pe na kati ya lingomba ya tata mulimo santo. Yangwana tozaki na mbona kama pisisi priko pisiko ko ispike na kongwa tata mwana pe tata mungu sana. Amen. Amen. Timbangiste, oye! Oye! Timbangiste, oye! Oye! Timbangiste, oye! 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 Espoir du monde, Église universelle! Pied gauche! Gauche! Pied gauche! Gauche! Pied gauche! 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 Sécurité, Église, Timbangiste! Tamboye! Oye! Tamboye! Oye! Oye!
Na koma tatama na peta tono misantu, tuzuri na programu ya komunite, na dimanche oye Rolanda, tukutama na table, na 13h de l'autobesane chak dimanche. Pona tukosala kwa repetition, peye kubando misi ya lingomba, tusenye te, tukuma deja a partir ya 12h, poto banda a partir ya 13h, kiri na biso. Bon samedi, répétisseur Rosalana Avo, place de Sotokou Tamaka. Toyebaki na fête il y a le 22 mars, Toyebaki, maman Marie Mouilou, Toyebaki, Bena Dantinsan, Yamounene, Mbongo, déjà, c'est Dindami, na Mboka, Yakisasa. Bon à Bantinsan, Yabiso, bon à Missal, Amizé, Tobozanate, Bambouta, Mbiso, Bampesa, Biso, date fixe. Pour la journée parce que ça là c'est une salle spéciale. Soki église Zili, toi la dame de ton son en tapou, on a dit la fête na biso, il y a le 2 avril, puis le 6 avril, ba maman pe groupe ya MSSK pour bon c'est loco ya kouria. Tobo se la pété, koube na papa pasteur na biso, papa pasteur évangéliste, papa raf. Pour te yébi, na moment oyo kazali na hôpital. Pour na ban na nyoso baza na malongi, to bosa na te livre ya malongi, to somba nango ezali kaka 10 euros. To komi siko na sata sof, liki, bobo mama. Na rosenga biso baso, to telema, tata jambe bati biso na divers semaine, ou biba ti na mokola lelo.
sengi na ba mama pe ba tata longi pe ba mama pe na ba tata selo bino nyo sobote le makoto pe sa bino mbote. Donc, la cantine a beaucoup de communiqués et il y a
Na matei, tata mama, eloka wabaksa, na matei, ezate, tosimbe la wapi, tolombe la wapi. Mama tei, biso, nakanisi, nengewe mwa lobi, ekolo, ma professeur ma nagebele, ya science ma nani, ya géographie, ya mathématique, biso tosara yin comptabilité, ya comptabilité ma nani, biso ma professeur, ya solo, tosara lese, mozo yi tomoni ke, bana oyo toujours la kisa makambo bazo ko assimiler makambo eza ka ese mona ba professeur wana po ba moye ba pe ko pesa rapport ki to e pa ya directeur mais ma musu de sala ka ta mama toujours yo mama ba ki to ko na ba tumusu ba zo nimba ya mo zanya wa bi ko zanya wa te ka makambo ki to ko ko yo le ka sika ono to apprendre ma ba mele ta ta mama. Tout ce que Maman Kantondo a représenté Batumui, Malali Bosokoyokaya. Tu vas prendre Bélé par la voix. Quand je suis ma caboua qui toque toujours sur la route à ta maman, je ne sais pas la question de la catégorie, mais je ne sais pas si ma caboua est en train de dire les noms, vous allez comprendre. Bref, la somme à l'homme de la de ma caboua est toujours là, voilà. Tu peux savoir la banane. Alors, je vous rappelle que c'est un peu comme ça. Ce qui est au sali de voir, c'est que vous avez et pas de temps à me. Le matin, il y a des gens qui sont tous à la banque de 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 la a expliqué à moi très bien, les Canadiens sont très allés clair. Car l'Afrique, mon bimba papa n'est pas au Égypte. Yélusélem, pour la paix, sa explication, moi, mon cœur, surtout, il n'a pas cherché. Yélusélem, il est allé comme Oyo et Outa en Afrique, en Égypte. Et cela qui est si qu'il y a les bossos. Oyo batouba, yoka na kabasa, na kouba sambe, na nzambe, na solo. Alors, quand on parle à Israël, le col à Bayeba dit que les Sika, où il va te parler, il va te parler, il va te parler, il Jérusalem, te parler, il va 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 les Kamouyamo et Koui et Paya Naina, tata maman, ma preuve des amis. Sauf que dans YouTube, au Béti, au Mona, ma caperna ou Sika Koué, soit l'obéla et l'Ikam. Dessin ya Koué Salama, na ma bébé. Yamo Koué Salama. Et ça dit ma preuve, Oyo, tata maman, les Kamouyamiso, et ça dit Bolaxake, tout ça en Zéra. Mais dans l'obé, tout ça n'est pas en tout le cas. Catégorie minimum et yo pour ça, jamais d'un niveau et yo pour ça et là. Maté à la ni on se tata maman super. Tout là, n'a yaro, tabou babozo, c'est la biso. N'est total à la presse. Tout là, n'a yaro, la kinia, tout le monde à ma cambo et belle à la cation, c'est tout négligent. Tout soit, pour y avoir pour mon big sabiso. Tout le kimba, on a malo, mais papa, la canisite, tout bandit, on a papa, Nicolas, on y en soit. Na le 6 avril, à Téaki, à Payapéo, à Yaki, à l'Axibango, Lénénéni, Lissou et Bandela, Tokomi Wapi et l'eau, et l'eau, on y est signé la 1900. Tout le Kabokondi à Nicolo, Nyonso et Opesa de la Bissou. Papa, papa, tu es le Bissou de Tomankama, Yabonne au Bix à Bissou. Mais la Libo met à moi, ok, attention, mon con à Bissou, ma gêne. Dans le 2 avril, papa, le Bali, le Kamomoko, maman a dit qu'on va à Black, mais nous avons un autre. Et pour tes amis, et ça, ma mère, quand on a dit ça. Ma pied gauche, ma fou, quand on a dit que nous avons un autre, papa, pas si l'équipe est servie, papa, mais. Dans un temps, on a dit que nous avons un autre, mais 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 nous avons un autre, Mingi, la bino ma gêne. Boye ma bousana, maîtrise à ma canne. Ma camoumine, il te sait que la paix est en train de s'en aller.
Tant que nous avons un peu de temps, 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 nous avons un tant y a voyé l'église les amis sous tes poils au sommeil na yo au yo cinq qui prennent zamba pesio aux amis na posa musala zamba pesio musala aux 10 000 l'oxy na poche aux as sous ma taille voyé ma maman zamba tes poils aux 10 000 la poche ma gêne tout ça la attention donc zamba zolo ba l'ocola la blague mais ma tambo y a zolo ba y a moi tout ça la matin na biso donc tout ça la bena ma toi ta mon papa zolo ba ma analyse et quoi vos amakas la souka ya roto yoki, nenge mwa na tei biso, oya zara matoi ya uyoka, ayoka. Oya zara mtema ya ubomba, abomba, na makamu. Nyoso toyoki, na oyo papa azoye psa biso. Na mkuse, tosuksi boye na kumba tata, mwa na pe, tata, mwurimo salu. Amen. Amen. Natina la célébration a fait dans le temps ma maman m'a beaucoup simulé le goût à boulia na comme elle a papa pamola yango ni on se la chimie et dans la musique au to boulia et toga mai la makila togo kabona pe yo kabona la mutu te zong sa moko moko na kimia nenge to lenge sa ma bonne ni la sœur de son papa sanissa et la bonne ni moko to le lipe natina papa pasteur de l'axier la mettre hôpital papa la solo et les gens qui sont des alliés, ils ont beaucoup de salaires dans les mains pour les gens qui ont des autres, ils ont des salaires à moi, papa n'a pas de papa m'a dit que les gens qui ont des alliés, ils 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 ont des